Capage TV. Capage TV. Comment la mona moi c'est 1m80 bongo libumu te bassin mbinga. Nzamba souma litabisa pemba peso kitoko ma. Le roi bato to benga le roi ba kimba to botama sans défaut. Eloko nini na bando tala ba photo ya mona mo na baluso ngata sa c'est ngati nazo luke sika nini na libumu. Exact. L'équipe biso na ba planète oza. Na luki. Bazo ko ambrier biso vérité yebi kaka bato bazaki na Sarah na buto na famille Sarah. Que TikTok balinga yaka loko abango. OK, finga. On a kata monde na TikTok. Toi la bandoki. Toi ba fia mitema mabe. Toi ba fia ba jalousie na kata. Donc quand de YouTube ezali, oh. Toi la ba fia mosinzo na TikTok. Mosinzo na forme nyos, na ndenga musala, na ndenga mibali. Et là so moi na ngane na botu moi si autant ba camarade ya bisinga ba camarade ba baby santé na so kosi. Pour ngana vivant, il y a des amis ba baby saka. Ngap camarade koki te Cynthia koki te ko ko bisanga chali nini sala ba face sali bum te non sa te camarade ba otinda ba pourtant TikTok ba camarade ba encourager ba botama ba former ba za bien ba ngomo ba salisi ngote mais atindi yo ada libele na naturel matindi yo. Choisissez le service de Maman Chimène Cargo et bénéficiez de plusieurs services tels que le fret maritime, chargement de 5 conteneurs en un seul jour, service cargo rapide de manière à ce que votre conteneur arrive à bon port dans un délai de 35 jours, un service de fret aérien pour que vos marchandises arrivent par avion dans un délai de 3 à 4 jours. Maman Chimène dispose également d'un salon de coiffure mixte, coiffure homme de très haut niveau, coiffure femme avec des professionnels de la beauté et du look. Un salon qui respecte toutes les normes. Chez Maman Chimène, il y a aussi un restaurant qui vous met à votre disposition un petit déjeuner dès 8h à 10h tous les jours, ainsi que le grand buffet de 13h à 23h avec une multitude de repas africains. Rejoignez tous le service exceptionnel de Maman Chimène 6 à Dubaï, Moon Royal Hotel, Deira, Maman Chimène Cargo Service. Toujours près de vous, on vous accompagne en tout pendant votre séjour à Dubaï. Hôtel Layel, adresse iconique de la capitale angolaise qui répond à toutes vos attentes. Avec des chambres bien équipées, chambres simples, chambres standard, chambre suite avec Wi-Fi pour un séjour de plus agréable. Au menu de votre séjour également, un restaurant branché avec une cuisine d'exception et un bar VIP pour vous redonner un petit coup de peps. Hôtel Layel, c'est aussi 2 salles de fête avec une capacité jusqu'à 250 personnes pour vos grands événements. Retrouvez l'Hôtel Layel à Luanda en Angola, plus 244 932 129 280, plus 244 955 499 778. tosunga bana oyo okota likambo oko ba bana nzambe pe akota makambo na bino basunga biso na basaki na bakaye na babiki toenda kotenga na balabala soki mamemi yasalaka oyo te na ero biso toa na balabala nzambe abatela tu mamemi plasaza apese mbongo nana posa totanga ndenge
bana bato nyonso baza kotanga polo bino mpe tokóma bato kola pambola bino mi papa chika pesa livre benga ye penza ya cosité te somoni ana te kende mbala mo bible lobi soko lingo sala likambo malamu ozoyoka kwa mabe sala ya malamu parce que ce qu'on vient d'ajouter vient du diable et le père des mensonges. Donc si vous avez directement la conviction d'aider Yaya Sala, moi je crois le Dieu que j'adore et je prie Jésus Nazareth. Téléphone à papa Oyo, Nanzela Nayo, il sonner pe arobe mangato pambola nzambe. Donc soki bana nzamba pesi biso alobaki ete tobokola bango lolenge tobokola ya biso ndako. Alors soki ozo préparer rentrée scolaire ya mwana na wako zonga na basket asika na uniforme asika. Pourquoi pas penser aussi na bana oyo nzamba pesi biso nzamba pambola bina balobi oyo yoza ko semer okomoissonner yango un jour. Tozomine avenue Kinzola numéro 49, quartier Régie des Eaux, commune de Kitsenso, référence 3e Dodan. Pour tout contact, bengabiso na ba numéro Oyo. Orphelinat Vida, lobby à ba orphelin. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Tintia Kapash Outko Sokola, Apakola Kaba gamme de beauté et Rude Beauté. Bato nyos bangi tena bango ezala kaka lokola mwindu yangoro. Yango. Gamme oyo. Ata bébé apakola bafuta na biso pe. Kitoko. Ba o balinga kamu lokona ba ko ko mo rose hein, beaucoup ko sisa pepso da ko pepso mo lokoti. Rude Beauté ay biso oyo. Omona ke batache mo esalinga mwindu. Rita tindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel. Et ko bebisa yo te et ko sala allergique donc nyonso eza naturel. Omoni ça Rude Beauté. Ausana pizza ba produit ya kitoko. Oyo batango na kati ya mafuta. Soso pa kona mafuta oyo ozwi serum nango kuche na kati. Eza na inconvénience moté oyo ata bébé a pa kola. Nazo recommander bino ba gamme ya Rude Beauté bozala vraiment des colonnes na tingani ka na Rude Beauté. Rude Beauté umela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rude Beauté. Abala pesi biso technique de guerre. Kolenga ndako na cherté ba $20 100. Oza na 200 300 500 ndako fait ofele. Oya ko chate me place mabe bandako to mona mabe na kala loto lula. Abala zo pesa bino assurance ya vie boyoka. To ya jamais na lokuta. Jamais. Oh. Sauter à et arrêter. A place bien. Les place to comment étouffer kalati. Soko ngozo ndako na télécom na menkau na maluku na moins cher. Abala groupe azana na pona bino. Balobi pe nyonso dikute. Batimbali pe ke pesa na pasi pesa kanda munda. Kopi nyonso ko beta soko tane konto ko simba. Kalikile babaro yo kota mbongo bebisa. Bakasi zwango sela ngo shema 4 remorque telema mutalangwa yo. Tika boy. Bana de recherche yango yo. Biso to ala ta na biso. Wana soke to pangwe ko sakate na bala. Bote la balandignation sur la Kapash télévision. Merci d'avoir balinga biso en tout cas. Chali a bungi biso moi trop. A bungi biso moi trop. Na benga qui est pour Chali a zarapé moi lito ina TikTok. Moi lito ina YouTube et puis muto pe azarana ba 2-3 copines a bi pendenga Gérard Bango via ba université biso ba jeune fille to bi ndenge ezala on a benga ka mingi pour ba ko sala moi débat à deux pour na koyeba le mal les a place nini malamu pesa place nini. Merci ba oba Olanda biso en tout cas numéro Chali to chango vraiment na émission na biso ba oba ko ko contredire to zala bango awa en tout cas bo benga na numéro na yebo ko c'était koto pena olobaki bien mais koto nde pena chalo kenda na ma baby so to finga raté to dénigraper ba to tête aussi ba ko théâtre kuma kambu penze zali to aussi ba TikTok et puis to aussi ba liwa ya Sarah pour le moment na ba TikTok ba live ça moi ebelé mais jusqu'à là le biata mamo international tozo mona nanu vraiment sous-bassement exact. Bamisusu ezali balobi ezaki ya zemi ya mutu mususu moto ebité. Il paraît-il que bamisusu balobi ezali ba camarade bazaba na ba innocent mais tolobi te que to ebignos pour makambo eza déjà dans l'état mais to kosimba kaka pona ba influenceur ba bazo influencer na mabe na ba bazo influencer na malamu. Opinion pe ya Chali par rapport ya ba youtubeuse na ba youtubeur baza na TikTok et loko nini oya malamu bazo pesa.
eloko nini o malamu ba memi po ba leki ba esima ba adopter ngana lo ba ke réseaux sociaux ya mututé mutokoza na 2 millions mutokoza na 1 million muto pa elobi aleki donc eza mira et na mona ngo eza ka mamobo ya nzambe so bia peso na minute wana ko chana ko tuma pekate po so pa bia suki sa yo place wana akosuki solo bi mutu so obima donc mokilize ya mututé yebela ka place au fandi wana chali bonne bien maman Kapash bonne santé santé bien to la tiki to ko to ke dans vraiment le relax vraiment ni tu bengengo yebisa ngaye na mona opekala na ganti ona ngai santé ça va ai santé ça ongali saka kuna TikTok kezongi kuna soza baba ba olobiswet tika bo tiki bino na tika bino mukena ina kena na zongi ko to na no sa bino ka bongo boni kuna elo nini o apprendre na YouTube ya bien na mabe elo nini o ko découvrir sous na TikTok ya bien na ya mabe puis ça va salutation ba ba la absolument oui je n'apprécie ba abonné nio so ya Kapash télévision beauté ba onyo so bokomela ngai par rapport à maman Kapash ba kalo na ngai komaka merci vraiment la bino nio so peut so moninga la grande zala ka na ye vraiment na ye po yende subasma na ngai yende za bo contrat nio so na ye somo ne bozala be so contacter ngala na zo yo ka bino bozo na oyana ye boko lekela ngala maele bon les choses ébélées d'apprendre pendant 3 ans on a ça dans le monde d'internet parce que 3 ans déjà les ébélées na influencer ngapi na mabete ezaka na bato ba mona kombo na mabete na sala pe maman na nenga bien na lukaka bato mayele on a kangama na bango no yeba toujours ba présenter ngayo na téléphone na bengi maman Kapash matindi nga pas suprême na ya luka o na lelo aza bien malheureusement papa ebisaka tika mamba YouTube ne akanga na comme ni maman bia bana na poto kuna bon YouTube eza na mabete nga mona ngelo ka mabete eza nde bato o baza na YouTube baza mabe po lelo na oyebiso Kapash internet angani nde basalela ngo era bien makasi internet oyo to mona bato bagagner ba vie na kati tout le monde est stable, mais tout le monde a une réputation, une vie dans internet. Si on a un peu de là, un peu de haut. On a d'autres talents, on a vitesse pour vu que dans la pièce, on a macambo, on a peu fondé comme la maram non. C'est ça. Impolitesse c'est de ma macamboté et ma shit à mon. Ya mona na on malé na côté na TikTok, na YouTube, bato ba yebinga ba monara. Eza ba chaîne ba benga, eza te ki na vana boyara. Na boya on a po e ba chaîne musuna bona kende ba sali sanga musala oyo ya forme na yebela te. Oh et so finga parce que malheureusement éducation permet na finga te. Pour na ta la place na outil. La place na komi lelo o na bara merci. Pour soki na kutana na bato mabe na YouTube ba o na kutana bango liboso. Mais nzambe ka sa chance na ko banda alongo nga mama pesinga ndela bientôt nga vraiment na internet na loba na kutaka ya malamu on a koloba na TikTok alors bon TikTok il y a influenceur qui yo kota dans TikTok et puis lo ni oyo remarquer kuna eza penza ya ba mvutsuma makasi ko lika kuna YouTube bon fona beta mo kuna biloko ekale za nyonso so lobby eza na o eleka na bon d'abord vie na ngana no eloko etinanga na yo na internet eta ko luka musala parce que par rapport à vie et ben nos pesaté surtout ba moment ba confinement tellement na no souffrir ma casse je peux dire la vérité na tellement me belé kolia pasi bomela pasi mama pasi copine à moi la muka benganga isinga non puis c'est la moi fongoli chaîne OK non kamba ba isinga mais at moni na statut na ngabi fio na internet et simba na mère formation il y a 1 mois c'est 2 mois na banda mais na ndoko kango tena on charge des appels au téléphone ba benganga ba tena banga na kutana bani mais moi changement côté na moi famille mke pe comme na ko ya ba peso ko sala émission na ba ko lu comme musicien bo bengani yo musuba bo yamba yo ni tel comme musicien moi mnena ba je sais pas mboko wana kenda mona nenga mabe osala na émission te au monde ba blo na école sanga parce que tant ce qu'on a comme vendre ça vraiment na mon internet ni na tala ngana ne lo ko influencer nga en malte parce que déjà des nature dans la moto ba influencer na passe OK na déjà on a vraiment nature nanga et quand ça tout ça absolument pire na mais
vino buto mwana ko na honte mo abla mo kimo ba bele ba olanda ba koma pe chala o kimo vraiment o mona ta na zona na ko smona o tanga stati na ndako mais o ko sanga bimina ezateke na ba poso bimate na banga na bebisa liné na nga ona wuti biso to ba famille trop chrétienne maman de fante mère na nga azaki déjà musa na nzambe grand frère na nga na ndeza pasteur o avant dernier na biso prophète imagine famille na nga na milaka masanga moko taka na parce que na mona suna tenga mimi ya on na na TikTok na tana na TikTok baba ni ba compte mingi ya TikTok to la mitema nga compte na nga e ba compte amke o la muto ko sa 20000 ka o ya muki na ene ba compte minene ba obani parce que TikTok balinga yaka loko abango. OK, finga ce qu'on a quand TikTok nga tala kaka no tala biloko no tala lelo pe na ngoma ba fan nanga o pe ba fan na la privé ba komelio ba sengo numéro de téléphone et ba en plus naz maman na zalaka kaka na ba commentaire à malamu en plus parce que ça la ngabe mona mutu mo boye ba yebi yote amona wa TikTok mais akomelo message au tangi comment na yo mo selo esengo lokwa mona famille na yo lokwa mona mama ofingité pour na nini ba peso ba conseil mona kata mona sur TikTok tona bandoki tona ba fia mitema mabe tona ba fia ba jalousie na kata donc quand de YouTube ezali tona ba fia mosinzo na TikTok mosinzo na forme nyos na ndenga musala na ndenga mibali elo ngala mona mabe to ya TikTok na mutu na ndenge neto to ya YouTube na mutu mais to kutana ba fi to kutana copie mon ngoko misaye ta moitié. OK. Comment on appelle ça na ba clic? Oui ndeza na kante banani ba charge ya boye banani boye ya capage ba charge ya kamba. Oui kuna soza na kante biso benga soit ta petit compte selon bango. OK. Oza les sonner de 600,000 t ba mono foza suna mutu mo za 1 million pour pour booster ce qu'on a booster la mutu te ngai bana fongoli compte na ça fait presque 4 mois na bana ba bloquer na fongoli moso 1 million et matara olamuka bo 100,000 100 personnes ba s'abonner exacte que pour to l'équipe bangote bango pe bana ba compte na bango mais bato bana TikTok ba bazo bate kande bato ba na YouTube ba bazo bate batala nana sala musa malam tu es sur YouTube au Umeli combien de personnes bana ba YouTube ba finga ba ko 100,000 abonnés to ki na mona bate mais il y a ça la succès a fingaka atondi sara personne il y a ça live mais keno taba abonné keno taba ba vu à ça la mission et un muki pour la sara biso ke bato ba ta bazo baté le bébé que si tu n'es pas la meilleure té mais ba hôtel loko ni bazo contenu na yo na matoi ya on a TikTok siko to le baboy. Est-ce que vous allez facilement influencer? Vous allez influencer sur ces autres sur les réseaux sociaux, dans les blogs, sur Internet. Vous allez yo okolo bani parce que to comme on appelle comme une tina baliwa ezate que quoi moninga sali chirurgie na sala on dirait moninga sali loketo ngape na sala cause à influencer facilement on les autres déjà dès le départ ya mutu ye moroto oh to zo comme on appelle de ba vie na biso bona vie sociale bo cause à paix facilement influencer mutu oui capacité en plus to vie à ba camarade pesa makasi ngana lobelo moda na taxe moto ça biso moi na ngane na bosi moi si autant ba camarade ya biso ba camarade ba bébé santé na biso kosi pour ngana vivant il y a deux amis ba bébé sara oui ba na langage pena nyo bazana na ebité est-ce que le reste biso pour kwani to bota matona ba copine to boto yo kana mala bo mwana to comme na âge mon vie qui na comme masaka Fendi na masaka Gucci na somba sandala ya puma to to beta bilo na somba na mo mo kamara na nga ya trop na se to monyo na TikTok bakamara ba mwana bana ba honte okuta kamara mo vike ya kimkolo ayelo matériel ngana nango parce que bossa ni kamara oyebi akola tangela te oyebi non la maman makanga ndoki na mwana te oyebi aveni na oyebi a force nenge le kate dikuka na kimkolo boye tokutani mais la confirmer yo tu es ma moitié mon ami ba mwana te abo mwana et pour te abo mwana tokula ensemble
to bana ba 6e to ba bac na biso to ke ba nini ba université to monde to ko ba misu ba obala ba misu o moni bango ba na niveau te parce que yo nzamba amatisio te achoka ma coup de pouce mo ka mutie maman bi tena so ko ba to kutana bango ni ba influencer ba vie ya bana basi ngako na mibali te biso bana basi to za niveau to za ba zoba na ba niveau mo na ko comprendre maman na yebi ndongo matela avion te ouais na yebi compte banque noté na yebi passe monité pour comme na place so du coup to kutana kimukolo pour nga na moi $50 facilité na nini na mi ko envieux yo parce que on na sala vie moko boye surtout kutana si to ke restaurant to dépenser nga pena dépenser et pourtant si tu as souffrir pe ka na bo mwana ndebo kola bon oui parce que si tu as une bonne si tu pas cause à souffrir mine pour tout le monde la chose ouais boy pauvreté dans ma vie là bon andi mais ça la nyonso donc moi TikTok vu que souffrir mine là moi là o yebi pas ça zeli ma amna ti o mona ka TikTok zo ba succès du coup yo kangama na ye et bon soit ndoki soit signé na côté ba loge ta ba kanga ba kaba ba fiato ndi marque to yo ka ba monta wana ke basimba rango mais so moni bona ndelo moni mutu pamba o finga pe o leki mais o mona sko subasma na bango ba mbongo na bango e aloko abiso siko na nomi tu na ka elo mo sinta oboti mona oza bana mi balengana na mona moko na dala libumu ba mona ote bo poto milango so bano meli libumu eza na alika e bon matin muninga na ngai bisinga jali katisa ba sire ko maluketo bando botama na bakabelo $500 te poza na libumute bando botama simba $100 te na taille oyo kanye na zaboy na pela batangelo ba 1000 ba 4000 ba pesa ba bakabelo ba 100 ba 200 ozi complexe nzoto na moment nini na mobali na neti ngap camarade koki te sintia koki te ko ebisanga chali nini sala ba face sali bum te no sa te en plus comment te manda ba yebinde na zala ba ko ya te po yo mutongo ya na ba camarade ba otinda ba pourtant TikTok ba camarade ba encourager ba botema ba former ba za bien ba mo ba salisi yango te mais atindi yo ada libele na naturel matindi yo yo mona conscience ko oh so yi eloko pesa e bien pourquoi pas to kene na e to mata pe biso mbala avion to ke ba sa biso mbala nde biso mbala to za pa la moitié pourquoi pas tiki yo moko ke o salion conséquence tanga ya alo banini ngala bota maka bongo ngala zala ka boy ngama bele nga sa e bonga ba mole minene na tine na nga yete la beta ki li solo mais yesa nini azui. Merci Charlie, toi qui est vraiment très bien. Oyebaki Sarah, to la dit quand elle solo sur internet, oh bah lobby Zaki sur la chirurgie, bah tout ça lobby Azaki déjà fille mariée, mais influence quand camarade nem sous fait bakangi bango compte tenu il y a des baya qui kozoyer l'hôpital, jusqu'à là peut être hôpital en hôtel, jusqu'à là peut être moni peut ba photo té amuta kufi, jusqu'à là tozo kaka na masolo. Conseil ni ozui et puis expérience ni oyo au moni na mambo ya fio Sarah autiokufa na mambo Sarah so ba fito te amité to bandoki balobi tika yo pe foka conséquence comme conséquence a moninga pe et ko pe so pe leso changer Sarah de vue comme ça na ebiete mais dans a kufi na yo mona batu na mona d'abord ba postake o toza ba mis en commun. Okay. Vu que na saki vidéo ne moko na TikTok na ngai tela même akasi ba musu ba benga nga ba pesa ba version na bango ba musu ba benga bien oui maman comment na mona moi c'est 1m80 bongo libumu te bassin mbinga nzamba susu moi litabisa pemba peso kitoko ma le roi ba to benga le roi ba kimba to botama sans défaut eloko nini tout que quand on na anglais on to longa na oso et comme ya sima to que na ndenge na version liboso ya ki ya chirurgie ba camarade ba convaincre na bando tala ba photo ya mona mosi na baluso ngata sasi ngati nazo luke sika nini na libumu exact l'équipe sont na ba planète oza na luki li solongo d'abord tonok bat ni sobo ko tongo na profondeur parce que ezo yeba na source na ngoye banate apparemment bango mo bata famille ba benga biso ba ko embrier biso mitu ozo comprendre ba biso so ba yo ki olobele ngo etala mi ba epa no ba kosio OK ba ko na biso ba ko na bata mon ni ba o yaka na ba appel ya ba live ba ko sa
bazo ko embrier biso vérité yebi kaka bato bazaki na Sarah na buto na famille Sarah vérité na yebi si mais moni nyoso ba yela po baza makasi moni oui entourage les makasi so ba moni sa live au talent ba kota live nyo so ba ndeko to na version so ba pesi oui baza bongo tambalo tout le monde ba live bon kota live ni so bo moni baza pesi baza ko embrier mitou ya ba congolais parce que dali kamona ina toile OK parce que ba komisko a pour ça qu'on a resali peut-être un peu mon idée ba komisko ko ça ba bete mi version oh batini sou mutu soye pour ba version bi chaque jour et belele bimi ka kena yemoko le banda le bina bouteille ka yemoko ba voice comme bima na ba pela banda obenga ba ba soye te ba comme bimisa maman et si kalikambo za et si fait la vérité bima vérité comme ba misu ba pele comme copine misu to yekela na ndaku na mwana ba benga ki ba voice ne bimi ba benga ki abise ke mobali na témoigner mo sine na ndaku na mwana OK akenda ite version d'abord li ya sariza mabe pour la nini comment veut-il ngala ko comme na niveau ya ko convaincre muninga c'est que na linga côté ouais baninga sota mwana bona nzela mama nanga balingi biso te makasi surtout bakama police olezana bakamada ki mukolo bakamada ki baba ngabenga bakamada ki baba baba bakikamada ki mukolo ya kilelo tene to zaboy poso kini bakamada ba mwana oto oyo ka babeta masolo wana alinga yo kelezu ate po auta osala coutumier na ye mobali ne anaza mobali ba mwana mobali azuna ni nte mobali ne akala OK ça a coûté une fleur d'âge 25 ans tellement la 25 ans on dit to agnos on doit d'appeler sur maman agnos on voyage a mata déjà ba vieux que sur madame biloko na yo tika qui t'a dit que ba ninga agnos la ko tour oh ba comment que na ba restaurant wana boke bo tumba biloko bozo lia bo me la vin bozo sika champagne na yebiso que ba sepeli na ba monoko bimina mile mo komina kino matimba la moko ozuivi parce que comment on fréquenter ba place on va kenda wana muta mabeza kana muta mobola te bakosa biso ke muta mobola ndeza muta mabe wana ya bania ka bakosa biso ya lelo koma muta na mbongo yo po na ngo ako kaka te akoko maloko anga te bo muna ngota na YouTube te to muna ngota na banzela mo muninga oh me muninga na bajina bi angengi mito na ngosi ba master nga mère yanga moko ba préférant na tika na ba passe na na nga moko esanga po lelo komo futela ndako imagine ye asimba mbongo tongo avanga mbongo tongo na bomona mwa muninga konteleke ba $5,000 mais lelo yo o amkozwa na esali ka bien ta préférence solisa côté ya muninga ba master nga kala ezate ke na kanisa onte na komisa bango bandeko mundeko okosa ina ne bomona na teza ndeko ouais okomba ndeko komisa batu bandeko ozo komisa ndeko ato mona te to kuta so matanga na fete to sola masa beaucoup dans les charges comme c'est comme maman ndeko to kuta na matanga la fete to so boni bien boni bane ndeko nde wana poso comme c'est master copine nunga ya chaque jour bocha ba sako tambo oh yé ba vino Sarah akufi pro azaki trop influencé azai muto pese ba master litoi bakina bisoni mingi te yazemi ya chirurgie yani etalika bango na famille na bango etalika bango mais bachana mutuna bango soki pe mwana bango koti mabele po apesa ki lito ya banda po appel o babiki ay kosa kina mobali ne moko ke mobali ay bisiki mobali mama chirurgie mais ta mobali na bengi akosi ako OK peut-être karapona litoi master muso akosi ke na OK so mama futa pona komi mabe mais bazali na nzira ba OK ne ba ke ne ko sale makambo wana po azena muto bane ko koloba te OK po azena muto bane so lobby esa nini ba pe po copine o Canada benga ka lela na soke yebisa ki ye vérité ngara pexe na nzela ma kosi kama na question mafuta connexion pesa nini e kati to connexion kati copine a continue makamne mais a bomba ki po azena muto koloba te eza secret ba mono kambala moko okomi ce qu'on a comprendre yo chirurgie bo commission influence TikTok influence mal maman tu influences mal ambiente est-ce que yo linga moi na comme influenceuse na TikTok si yebi sans place ko no ko ka tata na tien misu no ko ka te misu passe ya mon ngai ba idona baba Emmanuel Keita Côte d'Ivoire ba Emma Louest ba Nathalie Koa ba sala rando ya Maeli ba sa rando ya bimisi livre te kamga pepe na chama yele na ke koma livre bima omo ba rand ba influencer za solo tout monde ba honte ba za pe
basubasima na bozo bala bango mais tomoni nani Emmanuel Keita auto misa livre Nathalie Koa auto bota maman pour beti livre na rentrée scolaire omona baninga baoswana na mutu mais bino ya kokuboma tokoboma na tofunga ba parents baoswana na mutu Cynthia parents kutatinda na yo te Cynthia ba na comme na 1,500,000 bo funa betaye na na luki pe loko na moko boye maye to ça ba débat batam fumo to yaka na plateau ça ba débat biso ba influenceuse il faut to yaka la to tika OK côté ma ba téléphone na biso amitié boya mama ye na bino ba classe wana tout ça ba débat ofani si biso penza liboso apa ba mi tout penza e betami awa totali ba maye la wana ne toujours influencer ban ngata la émission moi Nathalie Koa maman moi parce que moi na bi aza rêve na imagine maman nazo sepela. On a bien. Merci Kamba, merci en tout cas. Ezalape Maele, la place aux autres tamboula parce que vie à l'élo, c'est contacté dans Ozanango. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours. Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Ardeka band zambelobi opesa yo pour muta banda na ebele azate succès na problème te kozane na game c'est ça le problème ko ya bolo matimati to mona to zala to mona bakenda to tikala to zala to mona to mona kaka voilà merci ba salutation ba je dis un grand merci à toute ma famille Kamba Amina Emo pasteur Balenx et maman Élisée, on a ma pasteur dans sa famille. La Chimène Babi depuis Canada, ma copine, je sais que tu m'aimes beaucoup. Et j'ai tout batunio sur Capage Télévision. Merci. Ma camarade n'a gagné sur TikTok. Abonné à TikTok, s'abonner, vous continuez à s'abonner. Na mata va descendre mon ASA 100 000. Merci en tout cas, merci pour votre analyse na biso na Kamba. En tout cas, ça lui vraiment bien. Ils ont été quelque chose de l'équipe de la Lobara. Mais ça qui est au Joanika, tout fait ça conseil dans la Zolanda. Éviter ces amabés parce que tant qu'on fa au Kende, Yomoko sans mutu. Vérité, Yebika, ça va la morgue. Ah, casse. Il y a un téléphone. Peut-être à regretter. Azotala. Talabatou, qui n'a pas fait un conseil à Zati. Voilà. Merci, tout le prochainement dans l'émission Yassita. Bye. Bye. Capage TV. Capage TV.